Pene na tone moko na ndambo ya pembe ya nzoko ekangami na Lubumbashi, elobi moko na bayi misala mya sembo. Bato basato bazalaki komema yango na mayuya na motuka bakangamaki wuto mokolo mwa mposo. Moto moko te ayebi epayi ba mpembe ya nzoku yango ewutaki mpe esika ezalaki kokende. Cour ya monene ya justice ya Brazzaville epesi etumbu ya mibu 30 ya misala makasi na mokeli mibeko Ghislain Galibali ya Lekana na etuka ya Plateau oyo azali na mobembo na poto mpo alakisaki diplome ya ingénierie ya lokuta ntango azwaki mosala na kompani ya leta esalaka nzela. Ghislain Galibali asengeli mpe kozongisa lifuti ya koleka CFA milio 100 azwaki na mibu 14 ya mosala. Akoki mpe kozala lisusu depute te. Bato mingi na Senegal bazali kokoba kopesa maboko na mosani ya ndembo na bango Idrissa Gana Gueye oyo abetaka na Paris Saint-Germain mpe aboyi kolata mayo emonisi lisungi mpo na baye basangisaka nzoto basi na basi to mibali na mibali. Bizaleli na ye ya mimesano mpe ya lingomba to losambo epekisi ye kosala yango. President ya Etats-Unis Joe Biden akutani lelo na bakambi ya Suède mpe ya Finlande baye bazali kobeta ekuke na OTAN mpo na komibatela na Russie.